Palmisha yake Davina Apwa et puis on a Dada International kotonga sila bisa. Ah, international. Bon, comme on est dans Dada ah. International, ils ont quand même surnom. Hein. Ah. Elle joue très bien. Davina nayebeli ye ntango baweli mobali na Grace Temo nde mpasi nayebi ye. Mobali Davina, c'est une femme mariée. Otala yango na TV te, biso totala yango. Totongaka na ndenge ya bien, kotonga na ndenge ya haine te. Voilà. Voilà ce qu'on est commis. Motema mabe. Tu aides les autres à haïr une personne. Osala propagande ya haine ya mutu po bayina ye po yo olingaka ye te. Soki olingaka moto te, on te comprend. Tu es libre, c'est ton opinion. Vanda nango. Mais n'amène pas les autres personnes à m'haïr parce que yo olingaka ngai te. Non, c'est là où ça devient très mal. C'est ce que j'ai ressenti en Anne, en Davina. Bango balobi ke bango baa bana mikie. Mams nde akobota bango trois fois. Bango nde fallait Mams nde atongaka bango, ayokaka bango zuwa. Parce que yebisa ngai, moi j'ai 50 ans, toi tu as 20 ans. Naotongelo ngai nde fona yokelo zuwa parce que tu es encore à la fleur d'âge, tu peux encore faire mieux que moi. Ngai naokende na suka. Mais sikoyo bino bato boza na fleur d'âge, oyo bozwa ntango botya mayele na bino, bosala mosala na bino ekobima kitoko na miso ya bato, rien. Évidemment, quand il se tape la poitrine en disant que ndenge azalaki na benganga na 80 appel natala yango na yambaka ye te. Qui a perdu entre Sila et Davina? Davina aza sérieusement remplaçable, 10 000 fois remplaçable. Déjà na bafille bakobetaki Davina 60 fois, mais mpo fille abetaki Sila nde eza problème. Faut zwa temps. Mams wana rien que kokende kaka korendre ye visite kaka kofela ye mama na ye, oyebi ndenge etalami, ndenge esala mpe Davina na quelque sorte. Bato mosusu baya kokotaka makambo ya Davina kaka parce que mama akendaki. Omoni nga nde naza boye, so tovandi boye, nga na oyo baberesi toyambi mams a tan omoi nde bato bando benga biso pampam oyo boya biso towana besoin na bino. Mpo na nini le fait tondimaka moto na époque na ye na bato misato batomi mwana moke komone na ye oyo akati ya makadamu nanu te, bango nyonso baza bamama bana oyo azali bolobisaka makambo fale mpa naloba. Soki olingi ozala star, il faut supporter. Quand tu fais des bêtises, on va venir en parler. Ezalaka bacritique ya bastar, ezalaka partout dans le monde. Siko Congolais alingaka so baolobela ye akomi que non, boza na zuwa zuwa par rapport à quoi? Midi ebetelaka biso na ndako na bango, chacun marche de sa manière. Soki méthode ya sika mpo babetela yo lisolo, faut finga Sila. Donc j'ai compris que c'est ça, mpo bayebi que toza tellement sensible que soki osimbi Sila, biso toya koréagir. C'est comme ça que les gens commencent maintenant à prendre ça comme un jeu. Aye na ye chrétien na ye, mpo ayebi ke na nsima toya kokumisa ye e toya kobeta lisolo na ye mpo batya ye na miniature. Mais c'est du bêtise, ça. Mais ce n'est pas une chanson du genre que on nous glorifie Sila. Sila ye moko olinga te baglorifie ye na place ya Nzambe. Dieu reste Dieu. Je le dis tous les jours à tous ceux qui disent que non, bozo glorifier Sila. Non, tokoki kosala yango te mpo tolukela Sila problème so toglorifie place ya Nzambe. Et puis na bamibali batonga mpenza Sila na mwa pasi. Basi basi bazala bongo. So toleki yo, est-ce so moto aleki, faut tongaka? Est ce que ezalaka bongo? Na kamwa so moto aleki. Na classe mpe tozalaka na bale premier na balechec. Ezalaka bongo. Mokili nyonso na babulletin. Ozwi ya yo mpe okende yango na ndako, so osala yango nguba, ngongi ya nguba kaka. Yo kaka. Mais biso toza bongo. Mais est ce que moto aleki yo vraiment, faut kotongaka yo? Votre émission à caractère culturel dont nous avons l'habitude de recevoir les invités de marque et faire des analyses de marque aussi qui concernent la communauté congolaise, qui concerne la culture congolaise en général. Alors aujourd'hui, nous allons parler de beaucoup de sujets, beaucoup d'affaires, affaires songi songi dans l'art dramatique, dans le cinéma congolais na biso. Tobeta mpenza mwa masolo ebele mpenza. Bozape te, botala biso du début à la fin ya émission oyo. Je suis avec MK, bato ebele balingaka ye MK. Je crois que bakoki ebele baza ya kosepela parce que c'est parmi les têtes bien faites ya média en ligne na biso. Alobaka très bien, asalaka baanalyse moko très correct. Avec elle nde tokobeta mpenza masolo ebele, tokopanza mpenza nteke, tokosolola de tout sauf rien. Bo jeter batélécommande, otala biso du début à la fin. Mais avant d'appeler ça MK parole, je dirais un grand merci à cette grande équipe technique. Oyo bazo réaliser biso, Chris qui est derrière la caméra pour Junior. Et merci infiniment à tout seigneur, à tout honneur. Yannick Chamba Goton, boss mboka mibale le roi yo na monité pe akozalaka jamais. Et merci également à papa Paul Fikipo, motema maman Nathalie Fikipo, FBT misala nde agence moko ya sûr mpona ba colis na bino, mbongo, makambo nyonso. FBT misala eza wana mpona bato nyonso. Merci à madame Mimi Ndume, Ndume ya bamimi, clin d'œil spécial à toi. Merci également à madame Rokia de Paris, Rokia de Paris, et madame Patience de Paris, gros bisous à toi. Merci encore une fois de plus à Malik Arafat, clin d'œil spécial à toi mon vieux Willy Claude Jaman à Londres, ya Willy Moucheni, unique, le véritable code mondial, mon papouche Jules Molamputu, ya Igoto Kamazi depuis Montréal. Tonton Soroza, d'accord, nanga bouffon la biso, je dirais déjà bonjour et bienvenue à MK Yessa. Oh, bonjour monsieur le journaliste Barizi Baza, napesi yo mbote. Rappel apesi yo lisusu, bonne santé, bonne makambo tout. Oui, ça va, moi convalescence wana ke, hein, mais sinon ça va, mais ça va déjà. Mais elongi ngo mozonga nango déjà. Okoma sentir que po moko wana ezalaki moyen te, siko mpe na komozonga maleme maleme. Voilà. Ah, mon gentil, hein, na bato nyonso bazwa libaka kotala yo, oyo balingaka yo plus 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 particulièrement na babakuk oyo balingaka yo, oyo baadopta yo, oyo balingaka yo ti lelo. Merci beaucoup nanu na baabonné nyonso ya Exemple TV. Exemple Télévision ya Yokani. MK Yokani Télévision. Également merci na fidélité na bango, merci na confiance, parce que soki bango bapesi biso confiance te, ezala mo mobulu. Napesi bango merci mingi na boyambi kitoko mpe malamu oyo basalaka chaque jour. Donc on est là ensemble et surtout babakuku, mabongo na bango eza deya likolo nde bamoni déjà MK na bango. Voilà, maboko eza toujours likolo nde bamoni biso mpenza, ekosala très bien. Boni MK, makambo nyonso ezoleka ndenge nini, bémission, makambo tu? Ouais, ngolo ya Nzambe ezali. Boyebi YouTube yango nde ezalaka mwa bacroc en jambe, mais sinon Dieu nous fait grâce quand même, il nous permet de sauter tout ce qui peut déranger le travail et on lui fait confiance depuis qu'à venir ils ont promettre, ça promet. Voilà. Et tant que Congolaise, Kinoise aussi, otalaki francophonie nde eyaki na mboka na ndenge esili, pour toi otalaki yango na œil nini, na ya mopanzi sango? Omonaki déroulement nyonso elekaki très bien? Parce que à un certain moment tomonaki bamusicien na biso congolais, motu na moto akomaki kosala caprice na kwa na ye lokola bana basi, oyo akosilika na kobeta te, oyo ngai fona beta, oyo te, baprogramme ezochange et tout et tout. En gros, ere otalaki francophonie ndenge ebandaki na ndenge esukaki, sur le plan organisation, makambo nyonso, musique ndenge se déroulaki, ojugeaki yango ndenge? Francophonie d'abord, topesi na coup de chapeau na chef de l'État na équipe nyonso ya organisation et bato nyonso baparticipaki de loin comme de près mpona esala mabongo. Vraiment napesi bango félicitation makasi. De deux, nami lobeli à la fin que Congolais aza capable ya kosala makambo ebele ya kitoko, seulement il nous suffit seulement de mettre un peu de volonté, un peu d'amour, toke mosika. Francophonie wana esalami malgré division eza na kati ya Congolais, mais te eloko epesi so sikoyo Congolais s'est décidé to se rassembler lisusu, tokosala susu plus que ça, parce que rien que na francophonie oyo, les pays d'Afrique comme le monde entier a encore mis son œil sur la RDC. Exact. Ses yeux sur la RDC. Pourquoi? Parce que toperdaki mwa valeur moko boye, toperdaki valeur mpe na mwa te, même valeur ya Congolais ekomaki mpenza perdu. Apparemment francophonie ezongiseli biso lolendo moko boye, parce que bato bazomona, ntango batali yango, bandimaki eloko ya mwa te. Nde Bible elobaka ke est ce que peut-il sortir quelque chose de bon dans ce pays? Omoni, so quelque chose de bon ebimi nde eloko ekamwisi. Namoni yango bongo, nasepeli malgré division nyonso ezalaki. Et je demande à tous les musiciens, à tous les artistes et tout, yango na continuer kobeta sete, koloba ke tolingana ya solo, tolingana mpenza ya solo. So tolingani ya solo, on est capable de faire beaucoup de choses. Bato ebele bacomprendre que force na biso ensemble ekopesa makambo ya kitoko. Yango bakabolaka biso, mundele akabolaka Congolais, parce que ntango akutaka ye ensemble, akutaka azalaki capable ya kosala makambo ebele. Ntango Mobutu abanda kobeta sur l'unité, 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 ayebaki eloko nini abanda kolobela. Et francophonie eye kopesa biso angle mosusu ya capacité congolais aza nango ya kopesa. Même ceux qui ne croient pas à ça, lelo fo bazonga mpo baya kotala bainfrastructure oyo esalami na moindre temps na kati ya RDC mpona kotia bato wana à l'aise. Je crois qu'il faut toyeba komaintenir yango. Et puis na nyonso wana, il faut Congolais ayeba kobatela eloko azwi. Eloko ebomaka biso ezala nini? Bapesi biso eloko mais tobombi yango te, ekufi noki. Tobatela yango, ekozala malamu mingi. Et du côté des artistes, nazongi mpena mpona yebisa bango que soki mpena tozongi lokola ntango bapepe kali bazalaka. Pepe Kale na Lwambo basololaka. C'est vrai que bazalaki na bango mpe kaka mwa divisé, mais mo bolingo moko boye ezalaki. Quand il s'agissait de la nation, bango nyonso bandoko se mettre ensemble. Babundaka mpo na nation. Bongo francophonie ezalaki eloko moto aya kosala caprice te, ezalaki eloko oyo Et puis ezalaki concert individuel te ya moto. Mpona oyo oyebisaka ke opesa Bakobeta te, bacondition na yo napesa date na nga. Ezalaki eloko fallait base mettre ensemble, babimisa biso eloko ya kitoko koleka. Elingi esala esengo so tomonaki Ferre na Fally na même podium, bafongoli mpe bakangi. Omoni eloko elingi esala mbele mokili mbele elobeli yango lisusu koleka ndenge elobeli yango lisusu ero. Donc quelque part mpe na côté na bango bazangisi babiloko moko boye oyo elingi esala mpe force na bango lisusu mpona koteka bango libanda. Ndombo lelo ekenda likolo ya division. Ok, ndombolo ezalaka oyo ekangaka Afrique mpe monde mobimba. Quand on parlait de l'Afrique, on ne voyait que le ndombolo. Ozomona lelo tobungisi biloko wana. Pourquoi? Parce que division ekoti trop, division ekoti makasi. Et puis kala ezalaki groupe oyo ebwaki danse ndombolo, groupe wana ebwaki yango, groupe wana yango mutelo esa force na biso. Mais ndenge ekomi so babwaki groupe, babwaki cri ya bango e bayibi. Omoni oyo ekala ezalaki so babeti ndombolo, a ndombolo kuna ezalaki mandundu talanga bana yo obeti yango wana, abeti yango wana, abeti yango, esali force. C'est ça. Ndenge moko na mapiano par exemple, yango moto ebetama lelo mapiano wana, rythme wana, basud-africain lelo baInnoss'B baobeta yango, bato baobeta yango. Bopesa nde force na bato mosusu pendant bino wana makambo ebele bokoki koyeba koteka. Bamusicien na biso faut bayeba ke baza tellement inspiré que akende classe comme akende classe te, omona musicien abimisela eloko mo boye moko ozokamwa. Mais bango moko faut siko bazwango, bapesa yango sens, bapesa yango forme. Mais sinon, chapeau, coup de chapeau à tous ceux qui ont participé par rapport à l'organisation et à ce projet, ce grand projet. Il y a nani oyo il y a francophonie et surtout le chef de l'État mpona mbongo adekese esali mosala. Voilà. Polémique moke ya koloba que voilà, côté d'artiste babi Fally pour pas chanter avec le public, mais là, côté affaire Egola, lui, il n'arrivait pas à chanter avec le public, il a communiqué avec le public. Nayebi te otaki wana nini, est-ce que Ferre Gola faut travailler côté wana makasi to Fally Ipupa nde aza mpenza na tobenga yango don to aza na pouvoir wana ya kocommuniquer to nzembo ne ekotaka mpenza bien na kati ya public? Non, c'est faux. Moi, j'ai suivi tout. Il faut savoir une chose. Ferre, banzembo mingi abeti eza banzembo ya mwa kala. Fally abeti banzembo eza des chansons récentes. C'est normal que bayemba yango bongo. C'est très normal. Oyebi ke banzembo mosusu eza ya mwa kala, soki obandi oyemba yango place moko, obunga maloba. Obunga maloba, oui. Mais banzembo ya Fally, yango moto eza na temps. Ce que moi je demanderais à faire plutôt, azwi notoriété moko ebande neti kobunga, ezongi. Il faut maintenant ayeba komaximiser yango na bénéfice na ye, entre autres kosala banzembo mpenza ya bien, ya kitoko par rapport à temps bakilelo ya bien, parce que apparemment na ndenge ya mabe te, Ferre kilelo na ye ekendaka neti mwa ebebisaka. Ce n'est pas faux, faire une chanson ya kilelo, faut pas oyembaka na français, yemba yango na batekaka banzembo, bango basombaka banzembo, asomba mpe banzembo. Moi, je suis pour. Nasepelaki parce que nga alinga injustice te. Nasepelaki makasi na komona Ferre kobakisa eloko wana oyo, surtout pendant période akufelaki ndeko na ye. Niveau Ferre afingamaki, naloba, nasalaki émission moko, nalobango nabi ke ce monsieur aozela élévation moko makasi, soni ya degré azwi wana, élévation nango ezala makasi. Et puis il est resté calme, atikalaki calme na matanga wana. Banda ozela akoya te, aya. Malgré koya na ye wana, bato bando finga ti na matanga wana. Élévation na ye lelo oyo eza par rapport ya humilité wana azwaki, oyo asalelaki wana na humilité na comment on dit, humiliation oyo azwaki la fois passée, yango epesi. Alors amaximiser yango na côté na ye. Soki bato bayembaki mingi te, bayembaki e bayembaki mingi te parce que eza banzembo ya kala. Ferre a utilisé plus les albums passés, fallait utiliser récemment banzembo ezoyembama sikoyo. Eza normal que ça se passe comme ça. Eza na bana oyo bazalaki bamineur ntango Ferre banzembo Ferre ayembaki, bana oyo mingi batondisaki stade bazalaki bamineur à l'époque, bakoyemba yango mpenza ndenge esengeli te. Bon, faut ata mwa mokolo oyo ba âge na biso mpo ayemba yango, mpo ayeba yango. Mais ya Fally, dans 5 ans oyo Fally abimisi bimisi banzembo oyo esali ke bana nyonso bazalaki na 15 ans kosi ba 20 ans. Succès ya Fally. Oui, eza ya succès, bien sûr. Ferre mpe so asali nini, osala mpe nzembo ya succès par exemple. Mais sikoyo Fally, les 5 dernières années oyo bana banene ba 15 ans bakosi ba 20 ans, bango batondisaki stade, il faut bayemba nzembo ya Fally, eza normal. Affaire de travail na pale babi mkazaka gauloise te boye. Non, pas du tout. Na nakoki nanga mpe kozala gauloise ya mabe. Bon, eza kaka question, hein. Non, te, nga natuni kasi ese eza mabe so naza Gauloise? Nayebi te, tout dépend. Non, nasala kaka analyse na nga normal. Nanga naza na penchant te, mais motu mpe kozwa ndenge aza nanga penchant na ye. Totravaille yango ya solo. Ya solo. Totravaille yango mabe. Voilà, merci beaucoup. Là, c'était juste une parenthèse par rapport ya francophonie. MK Démasqué eye premier épisode déjà ezalaki déjà en cours, je crois. Balancer biso deuxième épisode déjà lelo. Ozomona yango ndenge nini? Otali yango déjà? Ozomona ndenge? Natali déjà, eh, natala te. Vraiment? Tonton, tonton, monsieur le journaliste, tika boye, il faut totala. Vraiment. Nabengi nano babakuku nyonso, nayebisa ye bato nyonso bozala distrait te. Abakuku azala distrait te, azala toujours fidèle au poste. Soki film ekoti, nalobaki yango, naloba yango susu, soki SB abwaki, machine ekangamaka, eblokaka, machine ya YouTube eblokaka mpo baningisa, mpo batala mpe bachaîne na biso. Donc nde ezalaki boye, ezalaki bloqué, bauti kofungola yango, mais soki nazobanga mpo baobloquer susu mpo baotya deuxième épisode. Donc faut kaka bamesana mpo ezalaka bongo. Donc komekana no kotya film te na biso totya, komekana yango mpe kotya video te ntango biso tozotya. Soki omoni da bapesi première wana, bapesi deya nini, heure wana tikela biso trois première heure, tikela biso totala film na biso na bokimia nyonso mpo miyokisa soni te. Bongo nde. Mais film wana, sincèrement, d'abord nanu par rapport à titre, même soki abeti titre, ekendaka ndenge mona makambo esalama sur la toile. Yango na comprenaka azaka inspiré. Et l'inspiration, soki oza na communication na Nzambe, makambo nde bando okeka bongo, parce que il faut obimisa titre moko boye ecadre na makambo esalama mpo epesa mpifo na eloko osala. Dieu permet à ce que ça se passe comme ça. C'est que quelque part, ntango ayaka avant ya kobwaka, naloba yango chaque jour que tu sois marié avec alliance ou pas, ofandaka na mobali, eza nyonso kaka kovanda na libala. Elingi koloba te mpo yo na babalaki yo te, donc yo oviva mpena libala te, il faut na babala mpo viva libala. Non, eza kaka libala na bandenge nyonso. Ntango natali Démasqué, naye kocomprendre phénomène moko esalami kuna, eza que papa pasteur, il est plus dans le spirituel, abosani que le physique aussi marche avec le spirituel. Exact. Parce que ce qui, voilà, il faut partie physique respecter yango, respecter mpe partie spirituelle. Okoki koprimer moko mingi mingi te mpo etikala na décadence, etikala na écart. Or que elle, makambo aosala na ndako na ye moko, aboma libala na ye. Lobi akolobaka: "Nzambe, otiki ngai boye mpo na nini? Nasalelaki yo mpo nini? Libala na ngai ekufi." Pendant que la femme veut mbila bela, yembango te. Basi balinga babizu, pesa na esika ya bonjour. Mwasi alingaka tendresse, alingaka attention, alingaka kozala wana, qui sente que tu es, qu'elle sente que tu es là. Soki azosentir yango te, ezalaka na vide moko. Yango Thérèse azolela yango, bana nde baocomprendre yango te, leki ne mpe aocomprendre yango te. Atuni: "Me yo mwasi ya pasteur, ozolela mobali nozalaka a 17 heures, aza da omona." Vraiment, c'est beaucoup de hommes peuvent être de bons pasteurs, de bons serviteurs de Dieu, mais un mauvais mari. Il faut être bayeba yango. Bato balobaka: "Nzambe apesanga pasteur na ngai." Oui, bakopesa pasteur, mais azalaka katela bato mangala en dehors ya prêche. So atisi koprêcher, so akiti na se, so akati olinga lokoke te. Il y a des gens comme ça. Donc faut oyeba que moto faut travailler na physique na ye, na spirituel na ye. Eza important mpona kopesa équilibre na kati ya foyer na ye. Wana ezalaki couple ya Elko. Badémasqué kala mingi te po ya bimaka na naosentir que ozala démasqué quelque part, parce que ce n'est pas normal qu'un pasteur sorte de sa maison, mwasi na abimi, ye mpe abimi, alobi Saint Esprit ebisi akanga ata porte te, akei, azongi lobi na 12 heures. Ah, oyo na ocontinue ka veille mbala moko, nakei nanga kuna mpo kuna nazala mwa concentré. Comment chez toi tu n'es pas concentré, tu ozalaka plus concentré dans l'église, et puis olala kuna na église, ozongi lobi na 12 heures en plus, owa mpe na nzala te, owa mpe na tendance ya moto auti olala na église te, poso moto auti na badéficit apongi ezala. Elongi tout. Voilà. Mwa nzala mpe mwa libumu kosenga. Kosenga olia. Mais ye aye, aotala mpena mwasi. Mwasi alobi ti asisi, ayebisi: "Mama, osilisi na kimia nyonso mpo na lelo, osilisi." Azomona. Donc quelque part, il y a un truc qui ne va pas avec Elko. C'est ce que je pressens déjà. Et en dehors de ça, il y a un couple, il y a Mams na Tonton O. Voilà la catastrophe. Voilà la catastrophe, je te dis, non, non, non. Na moi, na moi, ça, ça la fragilité à degré à likolo bongo te. Et beaucoup des hommes souffrent de ça. Moi, parti, on a ok, na film, analyse nango molai te. Pourquoi? Je me dis peut-être na kobimisa mwa basecret ya kati ya film déjà ezoya, nazwaka likolo likolo. Comme c'est un premier épisode, tokotala na baoyo ekoya soki ndenge etambola. Mais fragilité wana Mams azoprouve par rapport à mobali na ye, nalobaki eza na ba 3 ou 4 cas. Eza na basi mosusu to bacouple mosusu, à force de routine, mwasi akoti na fragilité. Azo ressentir lisusu te kaza na libala. Comment ressentir lokola camarade na ye? Bokomo vivre tellement, bovivre, bosalaka la même chose, la même chose. Surtout nous, le noir, tozala na problème wana. Vous ne sortez pas, bosalaka bavoyage romantique te, bosalaka babiloko moko exceptionnel te, bozalaka na bamême chose tout le jour. Ça ne marche pas. Ebomaka couple. Mosusu ebomaka bacouple eza peut-être mwasi, tellement batombaki na kati ya routine, akomi sikoyo akutani na motu moko boye, peut-être alingaki kala, tosala bibo ndenge, tellement akomi oyoka mposa ya sensation ya korevivre bonheur abanda kovivre na début ya libala. Tellement na mobali bakomi ndenge moko, bakomi bamesani mingi, ake koluka yango libanda. Ntango afongoli porte wana, c'est fini. Akoka soki kozongela mobali na ye te. Il faut de prière, il faut beaucoup de choses. Yango komona kozonga na ndako, alingi kutu mobali asimba ye te. Ndenge mamsa asali tonton o tonton oyo asiliki ti alati basapato mpo akende kobenga banani, bamarraine. Ozomona, entre autres, lisusu mosusu ezalaka mobali asala mwasi mabe moko boye dans le passé, ezokisa ye tellement que alobi alimbisi, atikali wana mpo azolinga boma libala te, mpona soni ya bato bakoseka ye to ere wana boma libala na okende bobana na ngai. Afandi wana, me motema eza su wana te. Ekotisaka mpe fragilité na kati ya libala. Donc naosentir que na film oyo bamabala ebonga, naosentir que bamabala eza kisi ya mabala. Film Odémasqué, bongo nde naobenga yango, eza kisi ya mabala ebele. Bamabala ebele kozwa baleçon na kati ya likambo, parce que je connais des femmes oyo ye soki fo abima na mobali na ye, eya lokola combat. Namona mpe mibali mosusu balela mibasi na bango, babenga bango ke baviola bango. Ozomona pourquoi? Parce que fragilité eza tellement makasi que séparation eza tellement, séparation de corps eza tellement que mobali akomi koforce mwasi na ndenge moko boye. Si ekomi na kati kote mk, oncle nanga mwasi na abanda kopesa rapport epa grande sœur na ye, genre koloba ke abi mwasi nanga komona lokola Bachinois. Bachinois balala ndeni? Mwasi ya libala nde bamama alobaki soki oke libala, ye soki akoma olala mpenza lokola Bachinois, alati pantalon. Yo mwasi ya libala olala na pantalon ndenge fo mwa robe de nuit, mwa nuisette wana nde balobaka. Sikoyo oyebi ke bato ebele bayebaka te ke eza lisumu na Bible. Bible elobi boye: okoki kopriver mobali na oyo te, okoki kopriver mwasi na oyo te. Du moment bobalani, oui. Nayebisaka bato ebele, bamonaka loka naosala bablague. Nayebisaka bato, namoni kinzoti nde tosalaka wana, ezala mpona kaka banda lelo ezwaka mwasi na biso officiellement, yo mpe ezwaka mwana na biso officiellement. Eza yango wana kinzondi nyonso. So balongoli parti wana, libala esili licence. Mpo moto aretenir yo comportement no, makambo na yo wana pendant longtemps, il faut aza na bolingo no. Ele bolingo, ça se nourrit na makambo wana. Motu moko ata koyebi soki ye avanda ananingaki makasi, mais sans parti wana, parti wana elongwaka te. Or que ntango ozopriver moninga, ozotinde na nzela nini? Sikoyo na film nde naomona mams, ntango na olanda sikoyo Omar mpo azonga na ndako, nde ezala mawa na ye. Nde place Omar mpenza kobima na libela. Voilà. Mosusu akuta mpe na mwasi mosusu. Mwasi mosusu azoluka mpenza lokola ngai awa. Azopesa ye. Nazwi mpenza yo, navandisi sikoyo na ndako, asufu te. Nalobi te, ezali na blague. Voilà, donc comprenez comme ça. Nga na motu navandisa déjà. Bato bani babaka ovandisi ye. Oyo bato bani baza so ozwi mobali, otuni mama ovandisi ye déjà. Donc so ovandi nanu te, aa na tepatepa, fo ovandisi yanga de avanda. Afanda kala mingi te, boosepela. Afanda mpenza na lela fort. Yo yebi moyen nabwako nde eza te po otalaka. Tala kaka. Voilà, donc comprenez comme ça. Moi, résumé moi moke, tomoni mpe kota Marie Hélène kuna na papa Elko kuna, namoni mwa Marie Hélène na papa Elko. Eh non, na na tonton Jaco. Jaco, voilà. Tozanti mpe mampinga kote moko, mampinga fo badémasquer. Ok, bon, mama Ester Ngalasi na akoti te, parce que likambo mama Ester mpe yango ecréer problème. Babi ndeni mama Ester bakokata luketu na ifoku sila bisalu ye. Soki alukela biso, atiela biso yango. Atia yango mpenza, mpo soki kutu ezalaki neti kaka ebanda obeta mbala moko, mbenga mpe nabeti ata mwa ndambu, mais yo mpe mwa luketu bamona mpe ya yo te, obinaki déjà. Monaki ngai déjà ndambu nanu, mais ngai natia sikoyo nde liputa. Awa. Mpo moswahili, nazalaka moswahili moluba, faut comprendre. Donc sikoyo vraiment loketo ezalaka, ezalaka nango, eza mpenza moto ashaka luba. Kote ya baswahili mpe esangani. Sikoyo surtout baswahili nini sikoyo, c'est ça le problème. Balokele. Ah, lokele pene ya solosolo. Ndeko mama top. Napesi ye mbote. Ai mama. Ocomprendre yango biso nde tobinaka wana, bocomprendre yango. Et puis toyambaka, tolambaka, toyambaka. Ah, c'est ça. Donc c'est un peu ça. Ah te, yango bofandisa mibali, namoni mpenza. Voilà, faut avanda, otelema te, faut afanda mpenza. Bozalaka mpenza disponible kote kolamba, mobali fo alia biloko ebele. Babi l'amour passe par le ventre, nde bafrançais balobaka bolinga mobali elekaka na libumu. Donc faut savoir dresser sa table. Lui donner ce qu'il faut pour qu'alia bien. Wana ya conseil. Bato mosusu baloba o neni ngai te. Nzambe akela biso mpona tozala aide ya mobali, donc faut tosala mambo wana, ezala important. Mosusu kolia et puis papa mpe alie mpe. Il faut alia na badegré nyonso. Atondi, a exagéré, asali excès de excès de taille. Ye moko alobi mama te, nakoki. Excès de lit, excès de tout. Nyonso face à. Voilà, merci beaucoup MK. Tozala yo, mais tolali. Mpona Renate Ifoko, na interview ye alobaki abini makasi, abini mpe na nko. Donc comprenez la suite. Naosenga bango kaka biso SB eza lokola boîte ya Noé. Soki oreconnaître mabe na yo, osengi bolimbisi, koya, mais kozela nde te koma mpo bakuku balimbisaka na mwa pasi. Balingaka so balimbisi, batikeli temps ya essai, baotala soki oza mpenza bakuku ya solo to oye kaka circonstanciellement et puis nsima nango ozonga. Mais soki si tu es sincère, on va te prendre et puis voilà. Déjà à la base, Renate asalaki ne mpo balimbisa, je ne sais pas trop. Non, Renate, à l'époque, c'est que les abakuku m'ont dit, nalobaka mamu ndenge esengeli. Ngai namonaki te mpo ngai mona alobaki: oh non, moi je sais pas asala nini. Nde babando expliquer babi te, à l'époque moko alakisaka mpena position na ye ndie neti atakaka mams période moko boye, mais ye moko acomprendre que moto yango azali na problème te, eleki nango bisa. Peut-être babetelaka ye lisolo eka comprendreka te, mais lelo acomprendre, abini kuna obina. Beaucoup de gens s'acharnent contre Maman Esther pour obina bongo et tout et tout. Pourquoi obina mona ndeni? Abini makasi, obina bongo te. Fabina ndeni? Ebimisi ye femme, mwasi ya losamo, mama pasteur. Nzembo wana eza nzembo ya mokili, eza lokola neti franc congolais. Yebisaka nzembo wana eza nzembo ya Nzambe, nzembo ya mokili? Eza nzembo ya nation. Eza nzembo ya nation. Eya mpe nzembo wana mpe bakokumisa Sila te. Sila yo nde Nzambe te. Eyaka nzembo kaka batiaki na kati. D'ailleurs Sila, c'était pas une chanson oyo ye afutela ye mpo ayembela ye. Eza moto abengisi mpo ayemba, aagrémenter partie moko ya théâtre, et les gens, on a coupé ça pour essayer de faire de ça ce qu'on a fait de ça. Ozomona ekomi ndenge ekomi. Mais ce n'est pas une chanson du genre que on glorifie Sila. Sila ye moko alinga te baglorifie na place ya Nzambe. Dieu reste Dieu. Je le dis tout le jour à tous ceux qui disent que non, bozo glorifier Sila. Non, tokoki kosala yango te mpo tolukela Sila problème. So toglorifie place ya Nzambe, jamais ekokosalama. Mais elingi koloba te toyina mutu, non. Eyaka bato mosusu bakomeli nga: o bino bolobaka bana mike baotonga so ndenge nini. Tokotaka tant tokotaka. O bana mike, nga natuni na bato misato batongi, mwana moke komoni na ye oyo akati ya makadame nanu te. Bango nyonso baza bamama bana. Oyo azali bolobisanga makambo fale mpa naloba, Nzambe alimbisanga. Bango nyonso nde baza na bamama bana, bayebi kovanda na mibali, bavandaka na mibali. Sikoyo nga nalobi kutu Regina Daniel na bango na mokolo. Sikoyo Regina Daniel balobalaka ye te. Oyo bino mama mimba bofandi, Regina Daniel bakoko balobelaki, bajeune fille balobelaki, bakoni bebe bayela biso, bakoni bebe awa, bana bango nde baa babebe, bavanda na plateau, babanda olobelaka bango. Tozalaka sérieux. Bato mosusu bakamwisaka nga. Justin Bieber oyo ayebani mokili mobimba, banda olobela aza na age moins de soki 15 ans, babetaka masolo na ye, babetaka nini na ye, babetaka bafai na ye, baforce na ye, tout ça là. Ntango bondimi kozala public, il faut bokanga motema mpo bakobeta masolo na bino. Soki bosali bobebisi komone Kenny West mikolo, bato nyonso bafingaki abeli liboma, econsort econsort. Banani basalaki lisolo wana? Biso. Soki olingi ozala star, il faut supporter. Quand tu fais des bêtises, on va venir en parler. Ezalaka bacritique ya bastar, ezalaka partout dans le monde. Sikoyo Congolais alingaka so baolobela ye, akomi que non, boza na zuwa zuwa par rapport à quoi? Midi ebetelaka biso na ndako na bango. Chacun mange de sa manière. Ata nalie matembele ya pamba, eza pa na nga, je suis fier de manger mon matembele chez moi, hein? Et puis mutu mpe aza wana kobokola moninga aza te. Ozo comprendre? Mais sikoyo ngai nalingi kaka na comprendre soki méthode ya sika mpo babetela lisolo, faut finga Sila. Po j'ai compris que c'est ça, mpo bayebi que toza tellement sensible que soki osimbi Sila, biso toya koréagir. C'est comme ça que les gens commencent maintenant à prendre ça comme un jeu. Aye na ye chrétien na ye, mpo ayebi ke na nsima toya kokumisa ye e toya kobeta lisolo na ye mpo batya ye na miniature. Mais c'est du bêtise ça, parce que ndenge yo oza boye, ndenge nga naza boye, c'est par rapport à notre travail qu'on doit parler de nous. C'est pas parce que natongaki moto moko boye, parce que na manquaki respect na ya Paulin Mukeni, parce que na manquaki respect na ya Papi Mboma. Non. Noela Madinga. Mamilela. Napesi kutu Noela Madinga mbote mingi, vraiment merci énorme, parce que nasepeli makasi. Mponi nasepeli? Parce que namonaki tosololi mpe na inbox, ayebisi ngai, alobi azali wana musique bar elongo Kinshasa, ekatisi eke Côte d'Ivoire. Félicitation bato abongo ndenge ngai nalukaka. Bato bongo ndenge alukaka. Une femme, une fille, une femme d'abord très courageuse. Elle est sortie de nulle part, elle a essayé de s'imposer, à s'imposer ti lelo soki alekani, atikaka mopepe na nsima na ye. Mais des gens comme ça avec la tête, des femmes avec la tête, c'est pas des femmes qui partent kotongaka bato pour un rien, pour un tout. Ozomona sikoyo bato baya wana batonga, sikoyo baluka bacritiquer Noela Madinga par rapport à mosala asali. Oyebi te ka atomboli drapeau na biso likolo makasi. Mosala na biso, faut tozala fier mpo na Noela Madinga, parce que akatisi pene na musique. Émission na ye ewuti awa, ekei kose produire libanda. C'est pas donné à tout le monde. Azwi bastar ya kuna. Abakisi mpe na biso, je crois namoni mpe. Aida mpe aza kuna. Mobikisi et puis na Ronce ya Koki. Tala mama, oyebi nde nalingaka oyo. D'ailleurs kuta koloba eza te. Donc félicitations à toi, avance encore. Nga mpe na kolinga na ya tour. Banoela Madinga baza baligne mona basila, bafemme batanto mpe na bafemme. Yango nayebisa yo, nga alingaka bafille bosseuse. Yango wana nga nazotambola kaka na nsima wana. Il faut nazwa makambo, il faut. Palmisha yake Davina Apwa et puis na Dada International kotonga sila Bisalo. International. Bon, comme on est dans Dada International, eza kaka basurnom. Oyo yo ngo ozongisa Dada National. Te, nga nayebi ye te, sincèrement. Nayebi Mama Top. Ah, Mama Top. Mais Dada nayebi. Ozanga génération Mama Top. Mama Top asala basuccès ti lelo. Top wa toi jouera très bien, très talentueuse, donc beaucoup du respect à elle, Mama Top. Nayebi mama na Mama Top, mais Dada natikala nanu kotala film na ye te. Oh, mais jouera très bien. Te, nayebi te, sincèrement, je te dis la vérité. Nga naloba makambo ya solo, natala nanu te, nga natala te. Elle joue très bien. Davina nayebeli ye ntango baweli mobali na Grâce Temo, nde place nayebi ye. Mobali Davina, c'est une femme mariée. Botala yango na TV te, biso totala yango. Ezala bakosalaki makambo. Kata baye koseli makambo nde baye kochanger, mais biso toyebaki bayole mobali. Eza mobali. Biso topublier yango, tokoteli ye kutu. Ezali buzz. Ezali buzz. Ezali film. Ye mpo tournaka. Buzz mpe nga azala te. Yo ozalaka te. Bon, nga wana nde nayekosa. Na alobaki na TV, nde apesa baexplication ya badetail. Ah ok, bon, nga nayebeli ye wana. Ah ok. Place wana nde naye koyeba mpe na Davida. Mais Davida maintenant joue pas mal, hein, depuis pas V12. Bon, pas V12, natala ye te. Neti groupe ya V12, sincèrement, ntango ezo réunir na Kinshasa, ntango azali na Kini te, nga azalaki à l'extérieur du pays. Nayebi mpena libanda ya mboka, nayebi mpena déconnecté mwa ndambo. Après naye kozonga, déjà babike bango bakenda soki Afrique du Sud, quelque chose ndenge eza boye. V12, naye komona elongi ne bien ntango basala accident. Donc je connaissais pas. Eza na bato mosusu bamonanga lokola nasala nko pendant que eza côté période bato. Donc de 2010 à 2016, moi j'étais pas au pays. Nafandi libanda pendant temps wana nyonso. Donc c'est normal mpena azala mpe connecté mpena na makambo wana te. Et puis ngai na sélectionnaka makasi makambo natalaka, mpo nalinga koabrutir motu na ngai ete makambo na oyoka etikalaka na motu. Eza lokola mwana ovandisi, soki nzembo ebeta kuna, après quelques minutes oyoka répété yango. Sikoyo soki oyoki bêtise mingi na matoi na yo, yango oyo banda kose répété na monoko na yo. Donc na surveiller ce que je vois et ce que j'écoute makasi pour éviter à ce que je puisse transformer mon cerveau à autre chose que ce que mes parents m'ont laissé. Exactement. Comment tu as jugé cela, les matongi, les Kiksongi Songi? C'était autour le cas, c'était Dinana et aujourd'hui c'est les trois sœurs. J'ai compris, balobi que nayoki l'une d'elles a dit que soki tobetaka nzango, tokobetaka lisolo ya makambo ya nzango. Mais je pense que na nzango bato baza ebele ti soki obetaka masolo ya nzango lelo, eyako na natonga joueur, il faut natonga Mbokani na bibi mpa Mbokani, Chancel Mbemba, Demi Dieu, topesi mbote. Tolongo wana, toke kotonga bamisusu, mais ekozwa te lelo nazwi tolokoti lokoti bango nyonso. Bango wana tozwi bango wana, totongitongi bango. Mais sikoyo ndenge nini yo ya kotongaka Chancel Mbemba lobi su Chancel Mbemba lobi kuna? Ça devient sérieux, ça. C'est Chancel aza pena international. Aza kutuka international, c'est abebisa mito ya bato, ocomprendre? Tiaka babi aza makambo ebele. Et puis bajoueur nde baotonga ebongo, bajoueur mosusu na tomona audio ya joueur te abimi atonga Chancel Mbemba. Oscar Marie, tout le monde azotonga Chancel Mbemba, rien. Omona ngo der. Oka bongo kasongo moko azotonga Chancel Mbemba, rien. Na ndenge nini? Na ndenge nini? Oh, mais chaque elia moko azotonga Chancel Mbemba. Nayebisi yo, pied de Jésus esalama nano te. Nayebisa o. Mais bakambu moko bazotonga Chancel Mbemba. Esalamaka te, tomwana bodio na bango te. Po soki faut babeta masolo na bango en tant que baprofessionnel, faut babeta yango entre bango. Ntango du moment baresi ndenge naza nango, moko surveiller kolia na nga, kotambola na nga na makambo na nga, parce que nombre ya bato bayebi nga, ayebi bango te. Exact, très important. Je sais où je veux ouvrir ma bouche, où je dois fermer ma. Ate eleki nga mposa koloba, eleki nga nasala te audio, nabomba ngo, nakoyoka ngo ata na ndako. Mais nakoki te en public que je me permette à critiquer. Baresi en public, kocritiquer, tosala biso nyonso mosala moko. Mpo ani ya biso ebimaka te? Biso tobata minoko koleka. Nayebi soki MK moko azotonga, par exemple Tania Mabedi. Je te dis, na ndenge nini? Voilà. Esalama ndenge nini? Comprenez? Esalama te. Eza na yo, papa, esalama te. Totongaka na ndenge ya bien, kotonga na ndenge ya haine te. Voilà. Ozo comprendre? Mais déjà, le fait de parler d'une personne à son absence, c'est déjà kotonga. Parce que kotonga yango, faut ezala en bien ou en mal, c'est ça aussi. C'est ça. Parce que kotonga en bien ezali, kotonga ya mabe ezali. Yango nabaki, kotonga eza na trois niveaux. Totongi: ah, Baresi, chaîne, ça va, ezoke bien. Ah, nini yango eleka na chaîne ya Baresi? Na omona susu Mireille kuna te, MK oleka su te. Nini yango eya kotonga ya premier, ya normal, ya babiso basalaka. Kotonga wana biso tosalela yango. Central. Mais sikoyo, deuxième kotonga eza sikoyo ya idée que ah, Baresi wana, oyebi e, nasepelaka ne te vraiment ndenge azalaka, oyebi, azalaka fier. Deuxième kotonga wana sikoyo osenti ke degré ya mabe ekomomata. Troisième kotonga eza ya kotonga ya rage. Omoni nani kutu bopekisaki na papa Baresi te, MK wana akendaka kuna te. Tala boye, tala boye. Na ya so na lokuta. Balobi. So nga azala ndeni, nga so moto aye abandi obetenga lisolo ya moto abeti ngai, c'est d'accord, parce que moi, je dois vivre d'abord cette personne. Soki namoni kaka mabe, nga mona nazwi nini nanga, jugement nanga, mpo Kongo lokuta ekoma fort. Surtout ça. Moto akoki kolatisela oyo histoire moko boye esalama te, alatisi oyo neti sikoyo baoloba, je te dis, neti baoloba mama azalaka na baproblème na justice wapi, bomona edena ndenge ayebaneli wana, ndenge ayebaneli wana. Soki azali na baproblème ekilikili na justice, na greffière ayebi ye, na juge aosambisa ayebi ye, bana bamagistrat na banani, baavocat bayebi ye, mpo ye kuta koluka avocat te, biso tokolukela baavocat. Bakoya kutu ebele. Ozo comprendre? Mpo babi ke dossier ndenge ezala kitoko mingi, aza na problème na justice te. Wala sikoyo nde ekomi motema mabe. Tu aides les autres à haïr une personne, osala propagande ya haine ya mutu mpo bayina ye, mpo yo olingaka ye te. Soki olingaka motu te, on te comprend, tu es libre, c'est ton opinion, vanda nango, mais n'amène pas les autres personnes à m'haïr parce que yo olingaka ngai te. Non, c'est là où ça devient très mal. C'est ce que j'ai ressenti en nani, en Davina. Ngai nayebaki ke bango balobi ke bango baa bana mikie, Mams nde akobota bango trois fois. Bango nde fallait Mams nde atongaka bango, ayokaka bango zuwa, parce que yebisa ngai, moi j'ai 50 ans, toi tu as 20 ans, naotongelo ngai nde fona yokelo zuwa, parce que tu es encore à la fleur d'âge, tu peux encore faire mieux que moi. Ngai naokende na suka. Mais sikoyo bino bato boza na fleur d'âge, oyo bozwa ntango botya mayele na bino, bosala mosala na bino ekobima kitoko na miso ya bato, rien. Venez nous convaincre par rapport à votre savoir-faire. Toyeba bino te parce que botongaki, parce que voice moko ebimaki. C'est pitoyable. Mais Dada, c'est une grande actrice ya mboka na biso. Tu l'as pas? Nayebi soki natala film ya Dada ata moko te. Nzambe aomonanga na lola. Maintenant là, je vais voir. Maintenant là, je vais voir. Nasunguna mpe na mama. Tojoué na Kin Makambo, non, na Bel Télévision. Natali na Kin Makambo. Azali na barole phare. Phare, hein? Natali na Kin. Il faut azalaka, il faut se travailler bien, parce que maman Top atravaillera bien, ye moko akotaka ye, c'est son enfant, non? Eza normal. Et Palmiche ayaki otala ye? Palmiche, natala ye quelque fois na Simba. Depuis là, nakuta banda omona esu te. Nayebi te soki azongi nde mikolo, mais na banda omona esu te. Mais pourquoi cet acharnement contre Sila? C'est toujours Sila, c'est toujours Sila. Démasquer yango kaka, yango ekomisa makambo oyo. Tozela à qui, c'est à qui le prochain? Et puis naokapena bamibali batonga pena Sila na mwa pasi. Ezalaka basi. Kasi basi bazala bongo. So toleki yo, est ce que so moto aleki, fo tongaka? Est ce que ezalaka bongo? Na kamwa, so moto aleki, fo. Na classe mpe tozalaka na bale premier na balechec. Ezalaka bongo, mokili nyonso na babulletin. Ozwi ya yo mpo okende yango na ndako, so osala yango nguba, ngongi ya nguba kaka. Yo kaka. Mais biso toza bongo. Mais est ce que so moto aleki yo, vraiment fo kotonga yo? Siko fo oyeba eloko moko: bato nyonso baza na posa. Nayebi soki bato bakota baprière mpo baleka na SB, parce que soki oleki na SB, oleka na, soki oleki na SB deux fois, c'est fini pour toi. D'abord nano bakoli oyo ozondima te, mpo bakolinga ba se faire remarquer na vie na yo ke basalaki eloko na vie na yo, mpo balaku bazala bongo. Soki oleki na SB, ça ne reste pas inaperçu. Ndinda avait dit ça, asala na ye mpe bafilm, kovanda na SB wana ya eloko mosusu. Michu mpe asala bafilm, bobomona Michu na Michu, bosentir. Michu, c'est Michu. Olandi vitesse mwana opesa ye moko. Mbembele, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Gros bisous à toi. Osentir ata kolata échange ezwi. Ezwi. Ezwi allure moko boye. Omoni mwasi asimbaka elamba ya Yesu. Eh, Minisho asimbi elamba ya Yesu. Makilaka. Eh, ye moko ekatani. Masque de nini oyo elongwe. Eh. Osanti mwana ngebungebu ezongisi. Nayebi biso. Osanti Linda mpenza vene, osanti bano baoya balisi, ozosanti bango. Naomi mpe atourna tourna. Osanti atourneli. Naomi Lokwa. Eh, ocomprendre, hein? Leki nanga motema. Voilà. Bisous à toi. Eh, osanti retourneli. Mama Makambo atourna tourna. Osanti mama Makambo. Moto moko tabaki na bi abi mama Makambo atournaka na ye très bien, mais soki ake na SB, On dirait eloko moko abimisaka susu mwa mayele lisusu makasi. Osangi mpena mama Makambo, surtout na film oyo ajwaka, anyokolaka Flore. Nazoyebisa yo, ndenge oza boye, so bamemi na TV5, makambo echange. Ocomprendre nango? Non, mais onzo mpe toyebaka place oyo nazoleka, afona tya mpena mayele. Ona mayele mpo Po mabe o ezali, miroir oui. Etekaka. Eza lokola ok, donc so esila SB, faut bamema yango francophonie. Oh, wana Po moto nyonso azala besoin ya francophonie posa francophonie. abeta, soki babeti te, fo asilika. Eh, il faut faut atonga. démissionner. Il faut Donc, atonga. on a zonga kaka, eh. Ah. Donc désormais c'est la francophonie. Voilà, francosila. Francosila. Ah, francosila. SB eza francosila, donc tembe te, wana eza jete ngai na bango obondela mams azonga na jouer ata deux tableau kaka, deux kaka, nasengi na ebele te, deux. Naye opesaka ata mai, nasomba ngai nataka ata papier mouchoir. Eh, nakombola ata libanda kaka. Bamoni nga kaka. Eh, bamoni nga, ata bamona na yango siko na kati yango, natia yango bien. Profil elongwa su te. Etikali libela. 2 semaines après nasali yango émission, 2 semaines après Eh. nasali yango émission na denga na SB. Mais Yango attends, mais ozomona ezosala bakotonga nyonso na motema mabe. Ozo comprendre mpona nini? Bakama babi Davina problème nini azala yango peu particulier. Et puis, moi, je me pose une simple question. Davina, quand il se tape la poitrine en disant que Ninga Zaki na benganga na 80 appels natal yango na yambaka ete. Qui a perdu entre Sila et Davina? Davina aza sérieusement remplaçable. 10 000 fois remplaçable. Déjà, la fille babetaki Davina 60 fois. Mais pour fille abetaki Sila, déjà problème. Il faut se temps. Hein. Mais je te dis, tu peux comparer dans bango il n'y a rien à comparer. Mais tant que yo boko ke na tournage ya SB, nani a perdre? Tant que bota lisolo na bon, bo comprendre baza bato ba na posa baleka na SB. Eza posa ya SB eza makasi mingi, tama babenga bango te kanda. Banda kolela mingi, batiaka ye na bafilm. Voilà. Tout. Sikoyo akende kolela yango sikoyo na ndenge mabe. Et puis Sila ndenge aza tourna mpe déjà, alingi nde azonga, ozo comprendre? Mais sikoyo na formule asaleli wana ya kitoko te. Non, parmi déjà regrettaka bayani babengaki très rarement na bafilm. Ozomona sikoyo, so tokei sikoyo na Davina, Davina bato bazokomela ye ke aperdre visibilité banda ati koleka na SB. Mams wana, rien que kokende kaka korendre ye visite kaka, akufela ye mama na ye, oyebi ndenge etalami, ndenge esala mpe Davina na quelque sorte. Bato mosusu baya kokotaka makambo ya Davina kaka parce que mama akendaki. Omoni nga nde naza boye, so tovandi boye, ngai na oyo baberesi toyambi mams a 100 au moins nde bato bando benga biso pampamba oyo boya biso toza na besoin na bino. Mpo na nini? Le fait tondimaka motu na époque na ye, tondimaka, toboyaka te. Respectez aussi les gars qui ont vécu. Vraiment, tozalaka na somo ya koyeba ke motu oyo aza omoni bongo mpe reconnaissance wana moto esalaka yo mpe na tourno, Nzambe apesa makambo ya bien. Ozo comprendre? Naza na mwa rage moko boye mpo na otramoke bino bolobi boka bana mike, ndenge botoka mokolo makasi bongo. Bato bakomo compare bango, babi balado na ku bazali lado na omona akojoue na SB, akojoue partout, aza na problème te, bacardozo. Bacomprendre, surtout Cardozo acomprenant, acomprendre ke ngai nayosala mosala na ngai. Esprit. Aleki ami l'esprit mpenza, Cardozo apela. Sans problème. Oyoka mpe audio na ye te. Ozo comprendre yango? Omona carrière na ye ntina bapano tookute, esprit eza, ayelaki nde mosala. Atie mpe mayele na Cardozo mpe oke bien. Ayelaki nde mosala, ayelaki mosala. Elle a appris au pied de gens qui l'ont encadré. Lelo azopesa makambo. Lelo soko Cardozo aza na kati ya affiche monene wana, mposa atala. Mais vous, vous faites quoi? Bamisusu, Cardozo abandi après bango, ebele batongi wana. Cardozo abandi après bango, mais tala makambo Cardozo abimisa, tala biloko aopesa. Ozo comprendre? C'est simple, oyelaki mosala, oyela mosala, okanisa te mpona kotonga moto nde baopesa yo eloko. Et puis Sila kosala film, tabenga mokili mobimba, tourno ekoka. Ata ya mindele bazalaka na casting. Mais oui, ekendaka molo molo, mokolo na yo mpe koyeba kobenga ye, akoki mpe kobenga mokili mobimba te mpo asasa bango film ya na sens te. Mama Milo mpe abaki ya tourna na SB te. Atourne, tolingaki mingi, bisu mama Milo. Ma atourna déjà, non? Atourna déjà. Erreur. Ata moto abosanaki, tokatele mwa parti, totiela ye kaka. Mama Milo atourna ata deux films. Peut-être alobaki, fale alobaki azozonga lisusu. Mama Milo nalingaka mpe jeune na ye, atournaka très bien. Très bien, oui. Aza mpe yaya, donc topesi ye bamerci. Aza mpe yaya mams, aza mpe yaya, donc akoya nini SB, yango problème te. Ye baa na problème na SB te, problème ya te. Mais kotonga nde nde tozosepela nango mingi. Comme conseil okopesa bango nini mpo tokenda biso déjà na chute? Mpona conseil, nakoyebisa bango kaka que si tu veux vraiment te faire remarquer, c'est plutôt par rapport à ton travail. Eza mingimingi na mosala nde bakofaire remarquer, bokose faire remarquer, mpo biso tobeta masolo na bino nde tobeta ya Caradozo, nde tobeta bapetits mosusu mpe bapetites mosusu mpe bazoya, ainsi de suite. Ndenge wana nde etambolaka baladona, ainsi de suite. Okomona ke soki okutani na ye, okozala na facilité ya kosololisa ye, ya kozala na facilité ya kokumisa mosala te, kosala reproche. Mais bino bomona neti bokomi pendant na bokomi te, parce que soki ozo se permettre d'ailleurs kotonga motu moko ya ndenge wana, c'est que yo okanisaka yo oleki ye, or que tu as encore un long chemin à faire. Bapamishi bamoni yango trahison, ndenge bapetits ya bagesho bako enregistre bango. Te, il faut baenregistre bango. C'est que bapetits oyo basepelaki na bango te, ocomprendre? Bapetits oyo basepelaki na bango te, mpo ngai nde naza boso nasepeli na yo te. C'est vrai que ngai alingaka koenregistre te, nalinga yango te ata moke, parce que ata audio ya moto so otindeli nga, soki oyebisi nga publier, na publier. So oyebisi nga te, na publier te, parce que je me dis ekasaka confiance moko boye. Mais elakisi ke bana wana bazali d'accord te, parce que normalement Palmiche atravaillaka na groupe Place Mams azalaka. Jusqu'à preuve du contraire, Mams na tika aloba te alongwa Simba. Donc azalaka na Simba, donc bazalaka groupe moko. Comment yo okoki se permettre otonga Mams pendant que bamisusu kutu batravaillaka na ye te? Otravaillaka na ye sika, bapetits basepeli ye na ye te, basepelaki na ye te. Et puis soki ovandi na bato, obeta liso, bino kaka boopela, booloba. So bato baza pembeni na bino, baoloba te, fo mituna te mpo nini baoloba te. Se baa d'accord na bino te. Mais oui, bino bobeta liso, eyokani ata ata. Bafala bango baba. Po bazalaki d'accord bongo ngume. Nayebisa, soki obandi koloba lisolo, fo talaka penepene. So omoni, oh, bato babouge te boye ndeni, c'est qu'il y a un problème, c'est que bango baa d'accord na bino te. Non, faut okeba mpe na bacameraman, cameraman mpe bako enregistre. Afongone kaka rek bongo, aotala kaka boye, yo comprendre te boye, bazwi yo da mongongo ekei. Na babi bando okende tournage ya Dacosta. Bando okende, bautaki. Soki bautaki, so bazokende to. Bandokende tournage ya Dacosta. Po jusque là on dirait parmi soki baotata na bayeba te, batongaki na tournage. Bautaki, bautaki, azalaki na kati ya motuka. Alobi azali na kati ya motuka wana, eyokani makasi parce que ye moto azalaki pembeni pene. Pembeni audio bakasi na telefone. Bazuma audio, bazuma audio. Batie rec. Baotaleka ya oloba, ya olobaka, biso tozwi matière. Abi makasi. Apesi maleli, asengi pardon. Ngai bolimbisa ye, tokosika bango pardon mpa babaku. Te, ngai nakota mambola te. Bazela wana babaku asala baaudio, mo asala video te, eza simple. Palmi soki azoregrete mpenza, na yambo mpena tosolola. Asala mpenza émission. Azala nde nakomikisa. Soki oyambi, oyebisi ngai, ngai mpe na opose deux questions kaka, naka na deux questions opose nsima, parce que il y a une personne qui regrette sincèrement son forfait, emonanaka, eyebanaka na koloba na ye. Ozomona mosusu ekozala parce que j'étais avec les amis, bapousse ngai naloba. Moto mpenza apoussaki bango mingimingi baloba ezalaki Davina, parce que Davina alobi na haine makasi, alobi na haine makasi. Et moi je me demande, haine wana Davina aza yango na Mams, eza par rapport à quoi? Po babe banga basala jeu ya kuku mbembe na nche. Te, tozalaka ata nde toza na yo boye, eza toza na balimite na biso, c'est normal. Sikoyo so nazwi mwa mwana moko aza mwana mokie par rapport na nga, na balimite mpo nazala nango na ye, il faut nazala nanu temps ya koobserve mwana wana. Soki aza poli, mpo nakotisi na carrière na nga. So aza impoli, akozala kaka na limite moko boye. Oye kotourne, olati bien te, bareproche mabe, eza nini? Mabe eza nini? Ça nous arrive tous. Bato mosusu babi etali esila te, boso basali na bango, donc esila aza parent. Non, non. To aza yaya. Ngai soki nayebi mwasi na yo, camarade na ngai nyonso ya mwasi olinga bima no na olinga te, po ezala bongo, il faut na garder respect wana, mpo mokolo oyo koyeba ngo, ah, balinganaka nde na mokolo Mireille asalaka nini wana, obayenga, obayenga, opesanga su respect omwa lokwa neti ngam na ofavorize yango. Trahison. So bolingi bosala yango, ayebi numéro ya Duce, bayebani, bakeluka yango ailleurs. Ye Davina, so alingi balinga ye, akesala yango ailleurs, mais ne viens pas le faire sous mes yeux, je te permets pas. Même ça, femme légère te, pour légère te, pour aya osala n'importe quoi. Alors c'est normal que moto aboya légèreté na mosala na ye. So bongo bosala yango, boyebani, komela ye na Facebook. Et puis aza mobali ya bato, yo mpo oza mwasi ya bato wana, moni osala nga adultère, bobisela mosala. Adultère amemaka malédiction makasi. Adultère de mari. Adultère de marié ko. Sikoyo na ndenge nini? Mais biso déjà à la base, biso mibali tokaka na mwa côté faiblesse moko. Kasi yango bayebisi yo ke lata bien, parce que ndenge eza, nayebisanga barésultat nga na ye oyo ngosala na ngai émission, nasi nalateli yo bilamba moko abe moko soki ndenge nini. Ozo comprendre, moswahili lisusu. Nakokoka te, mwaka liso ezaka ezotalaka. Moto akotala kaka operdre. Yebisanga. Parce que mpe na susu faible, nakumbi yo susu, toke. Ale, toke mpenza. Ekomi sikoyo likambo ya problème. Makambo. Moto akosima, Anita Kalombo, moto asalaki bongo mpona soki ndenge nini, oka Anita bazali pour rien. Aminata. Aminata ko. Voilà, ah, conseil eza te. Conseil mpona bango, ah, basalaka nde bamoni oyo amoni ke areconnaître ke mpenza asalaki mabe, apelisi caméra. Bapelisa caméra mpo makambo ezanga ntina. Apelisi caméra, asengi pardon. Ngai na osengela motu pardon. Mpe presque atombokaka. Atombokaka po meya te, batombokaka. Mais sikoyo ntango azosenga pardon wana, akomona bato bandokoma mpo bamisu mpenza nango kaka babakuki te. Motu so akoma, ye ekomela n'importe quoi. Neti motu moko ayekomela ngai, asali nga bacommentaire mo, ngai na masquaka, na masque ngai nayeka totika kobeta na kati kuna, na masque nazongisi na kati kuna. Are moko natunaka, bayebake mosala tosala ezala mosala mpasi. Mosala ayebisa ngai o nga biso te moto otindaki o mama. Ntango oyoka esala médecine, oyebake bambushe eza na kati kuna. Pareil na mosala na biso, mais tondima yango boni, tomema yango. Donc ne pensez pas que so tovandi, tobeta, tozosala émission, donc c'est tellement si facile que tout, que donc tout le monde peut le faire. Mais quand on otala na so YouTube, ne ça combien d'années po ekoma mpe YouTube atala yango, c'est quelque chose à féliciter. Et en dehors de ça, quand vous venez mettre des commentaires, ne pensez pas que biso mpe tocomprenaka te makambo koma. Tocomprenaka. Oyo oyebisanga o yo mpenza na banda olanda o me natiki kolanda à partir ya lelo, mais kaka la même personne wana na banini mosusu. Biso kaka famille libota kaka okomona. Ngai na kosilikela famille libota te, ngai nasilikela moto wana akomi mpona namona famille libota place bon, nakutana na bango na makambo ebele na namona moko te atienga mosapi na liso. Sikoyo ya ye kocommenter wana, nayebi so aza nani. Bamosusu balobi yo Davina na age na ye aleki sila na makambo ebele, na mbongo, na libala, na stabilité. Bon, je ne sais pas trop. Libala eza nini, comment dire, eza mérite ya professionnel te, ya mérite mpo libala ekokufa lobi. Mais profession etikalaka. Profession etikalaka ya yo. Donc so balobi ke ya stable koleka ye, bakosi makasi. Sur beaucoup de plans. Quel plan? Quel plan? Na biso libala eza mérite professionnel te. Eza te batanga classe moko, basisi bapesi yo mérite, zwa mobali oyo. Ezalaka te. Soki olingi na koba biso nyonso, ngai naza boye, mais nabala depuis mokili Yesu abanda, mais na banda oluka moto otutisa motema na ngai trop fande, etuta mbango mbango wana na moto nani. Sikoyo mpe nandimi libala, veut dire loboko ezaka boye, eza papa azwa na osala nango nde omona, ocomprendre. Mais yokazi bapropose biso libala te. Ya bien mpe. Ya solo. D'ailleurs bato mpe babi oboyi mpo anini, oza zoba. Bato bayebi nga te, mo bakoloba ke non, yo ndenge obali na te te. Mais bato bayebi nga, bayebi, ozo comprendre, bayebi ke naboya libala, basomba bavoile na makambo nyonso. Mais je peux pas me marier parce que mpona nasala bino plaisir. Je dois me marier mpo ngai na sentir à l'aise na kati ya couple nanga. Il faut que je sente que mobali naza na ye azo correspondre, tozo correspondre. Oui, nalobi te eza critère ezalaka bosoni te. D'abord le sentimental faut ebeta. Exact. Ngai na wakopesa motu bise te, nalingaka te, eza impossible. Nakoka te, eza impossible. Nakopesa bise te, nazos'imaginer des choses nde nakoyamba moto nalingi ye te. Non pas mpo nani akisaka bino ke ngai nabali. Non, je veux me marier avec la personne que j'aime, avec la personne avec qui on va faire tout, on va passer notre vie ensemble. Eza te moto ovandi un mois na baye, nakoma frigide. Lokola mams na démasqué. Naboyi nanga. Voilà, merci beaucoup MK. Tokoya so presque la suka, mais tozelaki la prochaine. La prochaine fois, si ça sera qui? Wakozala démasqué. Bayala bango. Parce que eza na premier épisode, c'était que le début. Teza deuxième épisode ya liboso ezalaki. Wana eza na extrait. Baza nani, mais nayebi so mikolo bakomi ekenge wana. Soki na nga wana bakomi ekenge, nazoyebisa yo, ekomi afa solo, azovérifier nini eza pembeni, esili balobi miso bakoma bababa telemi na bato apa bonjour, aloba so elo mosusu. Na na ngai, c'est ça. Voilà, merci beaucoup MK, nous sommes arrivés à la fin. Bah, mot de la fin, et puis bah, dédicace pour que toka. Mot de la fin na ngai eza kaka ke tolingana ya solo na Congo. Na bolingo nde tokotonga Congo, na bolingo nde tokotonga misala nyonso nango besoin mingimingi bolinga, parce que Dieu est amour, c'est comme ça que ça se passe. Et joyeux anniversaire encore à notre président Josué Ngondi, napesi yo mbote. Ngondi, napesi yo mbote esika wapi ozali, ba anniversaire kitoko, mon partenaire sûr et propre. James Kemusa, merci énorme. Ya na ngai ya Mami Longo, merci mingi parce que bozalaka na ngai elongo. Y Abakuku, merci. Maman Alice, merci parce que bakoli ezokóma na désordre. Maman, pardon, ndebisa mwa ndambo, mais nalingi mpe susu osala lisusu mpe ezalaka bongo. Merci énorme. Na lisusu fosu nabwaka, bazalaka ebele. Siko heure moko emona bakombo ekimaka, so basengaka nabwaka bo bakombo ekimi, so nando koma. C'est ça, faut koma. Charmante. Voilà. Biso bisoli, napesi yo mbote. Voilà. Merci beaucoup MK, tout est bien qui finit merci bien. Merci na yo penga pe nasengi yo merci. Voilà, donc messieurs et dames. Yango ezo simba. Hein, on dirait bon c'est pas un europe Makasi. Eh. Babi des têtes bien faites alors. Photo ça le moral bien quoi. Makasi. Merci beaucoup, tout est bien qui finit bien, ça n'est fini pour aujourd'hui messieurs et dames. Comprenez comme ça, je suis avec MKSA, donc bolingaka mingi parce que c'est parmi les têtes bien faites et ça va très bien. Merci également na bato nyonso batala biso. Francine Ekofo, gros bisous à toi. Shekina Vumbi, Kitoko Petaille, Gaël Fundumena, gros bisous à toi. Madame Vanessa Erwig, Baperika Kitoko, Forosomba na Vanessa Erwig.